Et comme elle a vu sous soutien. Pourquoi? Parce que tu risques qu'on vivre ni Kabila bis. Wana toboy. Parce que ce qui tolobi to kende na Bible. To monaka problème ezalaka ya Jacob na Isaou. Isaou papa alingaki emingi. Jacob mama alingaki emingi. Bien que nani papa alingaki Isaou mingi. Tangu papa alingaki akufa sengaki apesa bénédiction na papa na mwana na Isaou. Mais mama lokola alingaki Jacob. Alobi ke mwana na ngai ko tala sala boy papa ndo alinga pesa bénédiction. Yaya no lokola ke ko luka biloko soki na zamba yo boma meme lambela papa na yo lokola za na nzala azwa meme alia akopesa bénédiction. Mwana yo kaki mama na ye azui asali ndenge mama lobaka ko pesa papa pe papa abenire. Tangu Isaou ayaki kozonga nde Martin Fayulu ye wana aye kozonga aye kokuta basi bapesi bénédiction et pas ya leki na Jacob. Isaou asali nyoso kokai kosala. Est-ce que Nzamba boyaki bénédiction ezwa Jacob to andimaki yango? Nzamba andimaki et puis Jacob til akendaki pe azaki toujours béni. Tangu Isaou ya luki ba machete asala soki ndeni akokai kosala esimba te. Nde yangwana bokonzi ya Félix Tshisekedi eza ya Nzambe. Donc lokola soit disant bazolo bo bapesa te akomi président de la République. Donc yende muta kokonza. Le devoir nous appelle, mesdames, messieurs, vous qui nous suivez sur Nouvelle Tendance Télévision. Avantage de la spiritualité, que la spiritualité est tant qu'ils allaient pouvoir absolu. Na boloko ya bolingo oyo nzamba linazo api bambo na ngapie ya ona préféré na sala ngafio accepte de cette bague que je place à ton doigt. Il y a des choses dans la vie qu'on ne peut pas négliger, mesdames et messieurs, c'est l'expression et l'impression. Vous savez, à chaque fois que tu peux apparaître devant les gens, ce sont les premières impressions qui restent. Quelle est l'impression que les gens gardent? Boutique d'habillement, exemple à suivre. Poto na poto, chez Odilon Mapouya. C'est vrai que l'habit ne fait pas le moine, mais on reconnaît les moines par leur accoutrement. Nous sommes petit bouillé. Nous sommes à 24. La croisement de la direction Cambiana venu au Parlement. Exemple à suivre. Exemple boutique. Collection à collection, nouvelle collection. Pour vous qui aimez la classe, mesdames, messieurs, voici la solution. Odilon Mapouya, exemple à suivre. Exemple boutique. Odilon Mapouya. Rien à dire. Odilon Mapouya. Magazine Yoka Base. Merci beaucoup de confiance et fidélité au Bozali Kopé Sabiso Yoka Base. Député provincial, il y a eu des pèses locaux, la Jekoko Moulumba, Peter Kazadi, et Laurent Batumona. Bango balobi ba vota ki ba sénateur na IDPS, ba vota ki te ba sénateur na parti Moussousou, base Bolobini. Matika ba aventure bazo sala wana. Je vais d'abord commencer na point ya ba député à IDPS ke ba Lembongo. Bon, eza makamsu tokolo bango te o eza média. Toko pesa ka chance na PGR na cour constitutionnelle ba sala msana bango. Bakanga ba corrompi na ba corrupteur ba oyo ba sali infraction wana. Quant à que 3 députés provinciaux bazo sala déclaration que bango baliaki mbongo te. Neti Jekoko, Peter Kazadi, nani bazami sa tuti. Mais bango bazo sala ba déclaration balembongo te. Bala exception kasi député oyo nini nani sénateur nini ya UDPS oyo bango ba votaki abimi. Ça ce sont des distractions. Jekoko akotaki na bik caméra. Nani ayebi bik caméra, nani amona ki bik ya Jekoko akotaki na ngwesa caméra. Ça ce sont des aventures. Je vais commencer par Jekoko. Jekoko moni ezana bato mususu soki tolobi to landela bango bien. Parfois bakozala lisusu na droit
na scène na bakosesu na makambo bakozana droit au chapitre te. C'est-à-dire les gens le quoi ba Jekoko. Jekoko ngana ko landa ete biloko azoloba pourquoi parce que d'abord aza caméléon. Le bazai na PPRD MLC je crois mon IDPS lokola MLC na PPRD te. IDPS eza parti moko oyo bato bazai veiller mingi voire même koleka Jekoko. Jekoko kanisa te que moi mbongo mukaza la nangwa ko marcher sur biso parce que tozo jumelé ameka kosela biso ba orgueil wana zo sala te que o yakotaki na big caméra filmaki de sénateur ala biso sénateur nini il y a eu deux pèses au Jekoko vota qui abimaki. Ça ce sont des distractions. Avant d'ana kimia azela pejera samsan nae après sima bakangae assez rappelé na niemo Jekoko na ba makambo ebela na makambo bangulu. Tout ça abanga te to sepelisa e. Atika nanu pejera samsan na bango. Oyo bakokanga bakanga. Oyo bakosala basala boy batika kosakana na biso, batika kosakana na base. Parce que lorsque bazo sakana baosala makamona baosala bazo cracher sur mémoire ya Etienne Tshisekedi. Tandis que Etienne Tshisekedi azalaki esprit oyo ke esprit wana ezana bato elati pona kotelemela makambo wana. Bango nyonso soki eza Jekoko soki eza Peter Kazadi bango tout basangisi bango liboke moko pona koyebisa bango ke mikolo tozokende awa bakozala interpeller bakokangama baoya kota prison baoya ke balongwe pe na assemblée professionnelle bakolongwa tel que moi liste za mulai je pense que totika chance na justice ça musanango bango bazana kimia batika osala ba déclaration ngana vota kibo balakisa biso sénateur nini o bango ba vota ki na compte IDPS o ya bimi soki sénateur abimi te c'est que bino nyonso boza na nzungu moko batika justice ça musana bango. Ça c'est un conseil en tant que na koyebisa na ba député provinciaux na bango ba député provinciaux mais erreur ka moko basali ya kolia mbongo la sabso sénateur ya vota ki abimi bango tu na minito ba na mitifio ya base na minito ba tutu ba vanda nye ba banda enquête oyo azwaki mbongo ba okangai. Nous ne voulons pas que les gens aillent dire de n'importe quoi. La base n'a pas besoin d'écouter des balivernes. Biso to contrôler base. Ba trahir biso babwa qui so ina tombo Tshisekedi. Ils sont allés là-bas balandi discipline à partité. Baloba mbongo baliaki. Soki balobi ango biso to yebelo to ça mais baza suna confiance na biso. Pe batia makona ba on a limité te so ba ya wa vraiment to sale infraction wana na website nous ezavre ye Jekoko wana azoloba ana ayebi nanu makambo ye nanu ba alobi ke sai des pes mabima député amoni parti na biso MLC to PPR des places à Kendaka toza confiance c'est quelqu'un a qui n'a pas trouvé solution na makambo bangulu amema na Côte d'Ivoire. Biso na minito tozawana to lobi ke to annuler ba résultat batika ko acquise. Ngai na lobi na confirmer ke na minito na retirer confiance na ngana ba autorité nyonso a parti. Pour raison d'enquête. Il faut toyeba nani ayaki na kopa mbongo nani amemaki mbongo. Un point entre laisser que on puisse faire les enquêtes, n'anticipons pas les choses. Je juste stipuler un point très important. Au Bisso base jusqu'aujourd'hui, vous devez savoir que l'UDPS, c'est un parti qui incarne les valeurs démocratiques et républicaines. Pour nous, la corruption, c'est un antivaleur. Donc c'est quelque chose au Bisso base, tokoki jamais kondima. Parce que si vous remarquez la lutte d'Etienne Tshisekedi de le Sphinx, ça ne veut pas dire qu'il n'avait pas le privilège à Koko Tabisila Moussoussou. Mais il a refusé, c'est parce qu'il ne voulait pas un pouvoir qui est corrompu. Par rapport à Oelekina, le député Nabiso, nous avions appris ça et cela nous touche profondément. Et c'est une honte pour nous jusqu'à notre plus petit exposant parce que c'est quelque chose d'inadmissible pour Nabiso. Mais comme le président de la République a lancé déjà enquête sur les Kambwango,
laissons la justice faire son travail et quand il y aura des preuves tangibles, nous saurons comment sanctionner ces gens-là. Mais au niveau et à base déjà, nous ne concevons pas bien cette histoire. Bon, je trouve que je ne peux pas m'attarder sur son point de vue, mais seulement s'il a raison, cela se ferait voir. Celui qui est réellement la vérité. Il n'y a pas de problème. On peut t'accuser sur un problème peut-être injustement ou soit avec les preuves. Alors la justice c'est ça la moussa nango. Par après exactement ce que le but c'est la vérité tout le côté. Donc nous ne sommes pas là comme juge de Jokoko, mais tous autres la justice c'est ça la moussa naï. Bon, en tant que base, il y a liboso nous na remercier on nous pour accorder moi temps en tant que base. Quand la décision est pas présent na biso Jean-Marc Kabundi concernant makambo corruption pas député na biso. Et ça la inga passe. Mais tant on a eu komona siko bango moko babandi oleka ba média juste c'est que notre frère Jekoko a fait yango et zongi selinga li sous confiance on azala nango na ye parce que a lobby azana alaki si stylo caméra donc moko ya ba preuve tangible oh elo tokoye ko contester te. En tout cas, il a voté pour le sénateur IDPS. Preuve tangible les alliés na stylo na ya qui on a parce que ce n'est pas la première personne en Ghana mona na stylo caméra. Si na mona pas va venir nga mususu na comprendre que non exagé ndenge zalaka po ba caméra tana ba bouton ya chemise ezalaka. Concernant papa Jekoko coup de chapeau bati kayo biso base tozana yo toza toujours à côté na yo. Donc on a quoi koloba yango wana. Ba déclaration ba tutu mututu na mutunyo sozo le kanandenge na ya zolo ba selon ye mais ba preuve tangible ezate mais on a besoin de big caméra achango ordinateur etalisi ba preuve que non il a voté pour IDPS. Donc nous la base tozo appuyer tozo accompagner na ba œuvre na ye ba coup de chapeau na makambo na ye donc akende liboso. C'est ça oui. Oui, nanani na sengi na PGR ba bazala corrompu ceux qui va sali banani ba enquête ba vraie enquête ceux qui va trouver ba corrompu na ba corrupteur donc justifie sala musala na yango mais na likambo etali papa Jekoko to mona banani ba expert a oni il paraît ba image bima mais ba kangi ba tout concernant ba image donc il faut pas considérer nani caméra vidéo nae stylo caméra on a pas considéré les preuves tangibles les eloko palpable. C'est comme si une personne a vu image na téléphone les valable. Donc papa Jekoko justice et ça là est eloko te azana problème ita votai pour IDPS nga penza na combattre donc na confirmer yango na kutu mwana kinga botenga mwana matete mais na kotala ndenge ba déclaration na ye na point de presse na salaki na trouvé que non azana e saint maboko pembe mwana batu Jekoko eloko azoki ezaki o eza première fois te a voter pour na ba sénateur soko se rappeler na makambo na bango ba vote ba pouvoir o ba yibaka biso na 2006 makambo ne komela bango lisusu ka boye na makambo ba sénateur et comme la bango tango makamone komeli bango ba mbutu nde balobaka na français l'homme président va le mal de loin amoni na yeke non mabe oyo po komela nga lisusu te na sala ka eloko stylo caméra akoti nango bon auto moni tozo luka ba preuve on est loko ya corruption nazo yebisa président na biso ya IDPS Jean-Marc Kabundi na yebisi na lobby balandela likambo corruption soki député provincial oya IDPS azana makati ya makambo ya corruption justice esala musala na justice asala musala na ye to boyi makambo ya kala ya bakabila ya osali mabe babombi yo te Félix azana pouvoir wana te po soki Félix ayena pouvoir wana to ko balukela ye makambo osali mabe oyibi babombi yo oyibi bazomona yo te wana babombi yo mupanzi te toboyi makambo wana oyibi bakangi yo justice esali musala nango et travailler musala nango oketi na suka soko okebi te ozongeli bajomi ndongala na bamuyambo babimi na ba prison. Jekoko Mulumba, coup de chapeau à toi
parce que osali eloko moko boyo bimisi ba preuve oyo ba combattant bana koluka o bato mususu bazoganga ka ba député mususu na biso ya IDPS bazoganga ka na ba télévision boye na boye mais tozomona ba preuve te preuve nini ozoyela biso ke ovotaki sénateur na biso olie mbongo osoko za na preuve te olie mbongo ovote mutu mususu o trahir donc IDPS donc papa ata eloko wana yo penza journaliste ekoka musayo un parti à monene bo 12 députés provinciaux 12 députés à tayo moko 12 députés on a sorti sali 4 voix bakobima 3 sénateurs aucun sénateur ozo juger ngoni corruption bake Olanda lokola bato FCC ba yena makambo na bangwana ya ba corruption na bango ya kala o babomi mboko po eloko bomi mboko eza corruption bazotambola na ba corruption na bango na se bazotambola na makambo na bango osali boye ba bouger yo ba bendi yo de ba benda bandeko na biso lelo ba carrière na bango ya ba politique esili likolo mbongo IDPS depuis 82 tilelo ezo lité milité pour nako éradiquer ba antivaleur impunité sous toutes leurs formes yangwana biso tango totali tala kaka toponi bango baza 12 bayokisi biso pesa soni sur 12 au lieu ba pesa biso 3 sénateurs ata moko tozuiti yangwana biso base bo se rappeler Tshisekedi na 2009 tango longwe poto aye loko la bande azala déjà au courant ya nyamu e banda koleka na parti na CC yangwana comprendre la bige likambo ba collège des fondateurs oh boy allez to banir yango il faut pouvoir raison à la base yango lelo zo mona base soki kaka lobby au sentir pesa que non na président moko auti base po Tshisekedi ayebisa bango nyoso oya lingi IDPS oya lingi mboka oya Congo asala nini azala na base yango lelo zo mona to décrier eloko wana to sepeli ata mukete oyo basali to sepeli et to kotika la jamais ko sepela. C'est pour cela que ba 3 députés o bazolo baneti jekoko normalement apesi na ba preuve ala kisi yango mais ba oyo basali yango to senga to yebisi déjà président d'intérim il fallait batouana balika na justice. Pourquoi? Parce que UDPS a prôné état de droit et ça justice à malam yangana to ligni et elokwana et comme elle a vu sous soutien. Pourquoi? Parce que to risquer qu'on vivre ni Kabila bis wana to boy. Fati est là pour faire ce qu'on appelle un état de droit. Mouto abima mais toutefois Mouto azoloba makambo ba soulèvement populaire boka mwate lobiso bakangi a kotikasho fayulu ba okanga. Il est en train d'inciter la population à Obabengi atteinte à la sécurité de l'État. Mais sans a fallu les aponanini à okota bakacho biso to kotate. À okota kacho bien climatisé, bien wifi, bien écran plasma. Mais à Omona Libanda. Quand il y a Dieu Mindongala, président de la République a fait ça qui est mesure de craste. A gracier a été. À l'obaki Dieu Mindongala bima. On a nini président de la République à l'obaki que Dieu Mindongala bima. Et c'est là qui en cas que le Cambo bazolo bele à viol. Tant que c'est au commune à Makamba viol, mais ça surtout que le président de la République a fait ça grâce à la présidentielle. Tant que président de la République a fait ça grâce présidentielle, bah au mususu batikali bakobando sala kaka bongo po ba yebi que président de la République tango koya ça président de la République a signé ki mukanda tango a signé mukanda bokela ngo ministre de la ministre de la justice tant ministre de la justice atali mukanda a lobby bien abi il sera libéré avec des conditions mais ces conditions on a to éviter que tango Dieu Mindongala kozala libanda ba conditions on a to respecter angora po biso ba congolais to yebani to respecter ngote. Diom c'est un homme politique, un poids lourd de ce pays. A sala pe belé na pays. Pour ça na biso ezala ki yake abimela libanda. Azala libanda, prison à ciel ouvert. O balobare pa bato ba français. Azala libanda. Tango Diom ya bikomi libanda. Coup de chapeau. Bato belé balobaki que Félix Tshisekedi ne peut pas libérer des prisonniers politiques. Ako libérer prisonniers politiques te bango bayeba kike ba congolais belé o bazo tambola na haine na kati na bango bayeba kike non ako libérer bango te aza étiquette aza non
Félix Tshisekedi a libéré les prisonniers politiques. Bango ba prisonniers politiques oya minene bazaka ba Jo Mindongala, ba Frangi Djongo, non. Les prisonniers politiques baza partout. Le chef de l'État doit signer tout. Ako signer mikanda nyonso pona ke ba prisonniers politiques ba combattant ba IDPS bazaki na ba prison. A signer mukanda na ba tous les prisonniers babi. Kaya Jo Mindongala, c'est possible ba pese ba mesure wana mais ceux qui ba mesure wana ba pese yango na haine. Tobi ke ministre wa pese na haine wana aza sortant. Oya ko ya boyebi ba loi na yete. Tozaki na posa ke poids lourd wana bimela libanda. La félicité Félix Tshisekedi, c'est un président de la République qui doit réussir dans ces pays. A Kolonga Mboko. A Kolonga Mboko, un président de la République va s'allier à Mbango te papa. To sepeli. Parmi ceux qui ont mis qui a balobi ceux qui a bimisi ba prisonnier politique. Ba benga mouton. Les autres zo benga bango ba mouton. Ngai na za première personne à commenter loko na ya mouton. Aza chef de l'État to sepeli mingi pona kaya Jo Mindongala. Pourtant tozolo bangana yo awa lelo bakeo récupérer bakeo zoyer. Ba jeune ya PPRD basangani bazuli kanisi ya kosala ba grande manifestation pour nous soutenir démocratie. Président a mettre ba application na base bolobini. Parce que soki tolobi to kende na Bible to monaka problème ezalaka ya Jacob na Isaou. Isaou papa alingaki mingi. Jacob mama alingaki mingi. Bien que nani papa alingaki Isaou mingi, tangu papa alingaki akufa sengaki apesa bénédiction. Na mwana na Isaou, mais maman lokola lingaki Jacob alobi ke mwana na ngai ko tala sala boy papa no linga pesa bénédiction yaya no lokola ke ko luka biloko soki na zamba yo boma meme lambela papa na yo lokola za na nzala azwa meme alia akopesa bénédiction mwana yo kaki mama na ye azui asali ndenge mama lobaka ko pesa papa pe papa abénir. Tangu Isaou ayaki kozonga nde Martin Fayulu ye wana aye kozonga aye kokuta basi bapesi bénédiction et pas ya leki na Jacob. Isaou asali nyonso kokai kosala. Est-ce que nzamba boyaki bénédiction ezwa Jacob to andimaki yango nzamba andimaki et puis Jacob ti akendaki pe azaki toujours béni. Tangu Isaou ya luki ba machete asala soki ndeni akokai kosala esimba te nde yangwana bokonzi ya Félix Tshisekedi eza ya nzambe. Donc le col a soi-disant bazolo bo bapesa te a comme président de la République. Donc yende mutako konza. Donc ezala FCC basali ni imagine so bakosala ba matali kolo bakwa na mabele pouvoir essayer kei. Donc président Fatinde mutaza président ya mboko batika ko se tromper. Bazo eza distraction puisque wana c'est comme on dit au réveil les lions qui dorment. Donc on nyos tout bango ba sala ya mabe tozo souffrir bo tozo kemba bo na mboka o ba injustice tozo mona ba société ba expatrié bazo nyoko la biso OK droit du travail to code du travail ça non respecté ezalaki pona bango ba bazaki na pouvoir. Alors batika Fati afa na nye asala musala na e baza na leçon ya kopesa na Félix Tshisekedi te puisque tana bango esili ba dirigeant ki mabe ba kwei peuple congolais a boy komona bango na pouvoir oyo alingi te ata basali neni puisque d'abord ça méthode puisque bango balobaki coalition eza cohabitation te comment bakoye kolinga bango bazwa c'est nyonso tout bango na bango je ne sais pas po bozala lisusu nini bato ya FCC bozalaki bino moko bozalaki nyonso tout majorité même na nini gouvernement uti koleka soko tay na nini na Sénat quand même ba opposant bazalaki kuna ebele otali na banini nini assemblée provinciale to ba assemblée provinciale batu ya opposition bazalaki mais pourquoi na coalition ngelo bani bino nyonso tout bokomi eloko moko pourquoi pas donner chance aussi na ba député to na banani ba candidat ya baninga pe bazala po za coalition tozo eloko moko mais bolingi kaka bino moko jusqu'où donc biso to vanda kana pasi boye totala bino bato bokwei bonyokoli biso boye boya kozonga na kibokonzi po bosala nini. Alors yango na koyebisa ke président Fati azala prudent batu wana baza koluka ke peuple congolais alinga lisusu te bomoni o esalamaki donc siège na biso moko nanu to bandi pa na biso bomoni o esalami.
Alors est-ce que biso tokoki ko laisser couler ba biloko ndenge wana po bato ba no finga président na biso biso ba place toza bazo critiquer biso tala zo sala eloko te azozwa ba ordre soki wapi. Non, président Fati aza président de la République. Constitution na biso ya le 18 février 2006 et pesi ye pouvoir ebele bazana leçon bakopesa ete c'est lui le président de la République. Azana mot à dire o akoyi koloba muto koloba zate puisque je sais bien qu'il est entouré avec des juristes qui est belé pendant qu'on a magazine na bino yoka base to comme déjà na souka ya magazine na biso botika toujours branché na baraka télévision yoka base. Le devoir nous appelle, mesdames, messieurs, vous qui nous suivez sur Nouvelle Tendance Télévision. Avantage de la spiritualité, que la spiritualité étant qu'ils allaient pouvoir absolu. Na boloko ya bolingo oyo nzambe nazwa pe bambo na ngapie ya on a préféré na sala ngafio accepte de cette bague que je place à ton doigt.